tosala dénoncement na makambo ya kala, tobwaka makambo na kala, totala makambo ezali koya. Ezala kati na mokili na biso ya Kongo, Nzambe abongisi makambo ya kala, basysteme ya kala, ebongeli tobwaka yango, tokotela basysteme ya sika. Opesi biso makunzi, tozali kotika makunzi na biso kati na maboko na yo. Tika bafungwa na mayele, batia justice pasali yo Nzambe. Nzambe ete yo linyete muntu azala juste. Tika bakonzi batamba na justice. Nzambe topesi yo merci mpona bolingo na yo. Opesi biso minute oyo mokolo malamu, mokolo toye epai na yo konetola kiti na yo na bokonzi. Tozali koloba merci na ntongo ya lelo. Etango ekoke tozali koyoka maloba na yo. Yo tindaki liloba mpe liloba na yo ebikisaki. Liloba na yo ezali kobikisa. Oh Seigneur Jésus, liloba na yo kobikisa ntango nyonso. Solo komo mpe nkembo mpona mitema na biso ebongisami mpe matoyi na biso molimo azali koyoka. Ainsi dit l'Éternel. Totondi yo tokomo mpe nkembo ezonga epai na yo na kombo na Yesu Masiya tolobi amen. Acclamons tous le Seigneur. Il est vivant. Il est vivant. Il est ressuscité des morts. Qui? Jésus de Nazareth. Qui? Jésus de Nazareth. Tobeti Yesu Masiya maboko na Kristo. Tuvi lisusu ngolo ya koyamba le patriarche Charles Nkelani Mpata po aza lokola orateur na biso. Bongo ntango azali koya tobeteli Yesu Masiya. Corporellement na kati na nzoto tozwaki indépendance, ezali mokolo moko motuya, ezali vraiment monde mobimba bayebi ete Congo na le 30 juin azwaki indépendance politique, économique, mpe makambo nyonso. Mpe biso bana na Nzambe baoyo tozalaki na bango na ntango na kala, toyebi ete tozwaki mpe indépendance na kati na molimo po ete tozwaki na liberté de culte. Yango wana nde tozali na esengo monene mpona kozala mokolo ya lelo ete tokumisa Nzambe, totonda Nzambe, tosanzola Nzambe. Nzambe azali koluka na biso ete toluka na makambo, tolungwa na makambo na buumbu oyo ekangaki biso na ntango tozalaki depanda na kati na babelgi. Tozalaki baumbu moya kuzala eloko ya motuya kati na yo moko ezali te, ozali domine epai na bato mosusu. Alors que c'est la même chose kati na kondima na biso na milimu na biso, tozalaki domine epai na Satan. Me Nzambe na mawa na ye atindaki mwana na ye mpona koya kopesa biso indépendance spirituelle. Tozala na elikia epai na Nzambe, tozala baoyo babungwani epai na Nzambe. Lukwa nde toyokaki dimanche passé, Yesu ayaki mpona kodebulone babulo oyo Satana akangaki biso na buumbu ya masumu, buumbu ya salite. Yango wana nalingi ete mama na likambo oyo Nzambe azali kopesa biso mikolo oyo tosala dénoncement na makambo ya kala, tobwaka makambo na kala, totala makambo ezali koya. Ezala kati na mokili na biso ya Kongo, Nzambe abongisi makambo ya kala, basysteme ya kala, ebongeli tobwaka yango, tokotela basysteme ya sika. Tika totanga lisusu na Colossiens chapitre 3 à partir du premier verset
kino 10e verset ezali maloba oyo nzambe apesi biso otanga yango bien po ete nzambe olingi ozala dépouiller makambo ya kala olungola makambo ya kala otambola bomoi ya sika mpo na nzambe asepelaka te na bomoi na yo. Ressuscité avec Christ, cherchez les choses d'en haut, où Christ est assis à la droite de Dieu. Attachez-vous aux choses d'en haut et non à celles qui sont sur la terre. Car vous êtes morts et votre vie est cachée avec Christ en Dieu. Quand Christ, votre vie, paraîtra, alors vous paraîtrez aussi avec lui dans la gloire. Faites donc mourir ce qui, dans vos membres, est terrestre, la débauche, l'impureté, les passions, les mauvais désirs et la cupidité, qui est une idolâtrie. C'est à cause de ces choses que la colère de Dieu vient sur les fils de la rébellion. C'est ainsi que vous marchiez autrefois, lorsque vous viviez dans ces péchés. Mais maintenant, renoncez à toutes ces choses, à la colère, à l'animosité, à la méchanceté, à la calomnie, aux paroles équivoques qui pourraient sortir de votre bouche. Ne mentez pas les uns aux autres. Vous étant dépouillés du vieil homme et de ses œuvres, et ayant revêtu l'homme nouveau, qui se renouvelle dans la connaissance selon l'image de celui qui l'a créé. C'est la parole de Dieu et nous disons Amen. Amen. Nzambe ebongi na ye kubusana kubwaka kubuya makambo ya kala oyo ekangaki biso na buwumbu epai na satana asalaki makambo na ye mabe kati na muntu mpo na koya kopesa biloko oyo ekoki kofera avanse ye te ete akola na lulenge nzambe abongisela ye pamba te nzambe alingi ete muntu azala restore azonga na lulenge ye abongiselaki ye na image na ye na ressemblance na ye alungwa na misala oyo satana azali kopesa misala oyo ya kozanga kotosa nzambe alingi mosoto te nzambe alingi moyibi te nzambe alingi pite te nzambe alingi kubumana te ala satana azali kuya kopesa biso biloko oyo kozongisa biso nsima moyibi lokuta nkanda nkele zwa likunia kuboyana oyo nyonso ekoki kofera avanse biso te ezali kozongisa biso nsima ete tozonga na boprofete tozonga na bamaladi tozonga na bowumbu ya maladi nzambe apesi biso nzela kati na mwana na kristo ete tokende liboso tokola na ngolu tokola na esengo tokola na bozwi ebele nzambe apesi biso esitu biso bakongole tika miso na biso efungwana mpo na komona bozwi oyo nzambe atikati na mokili na biso tobebisa ntango te ya koswana malamu toyekula lolenge tokodevelope biloko nzambe apesi biso lolenge alobaki ete cultive alors apesi biso nzela ya kocultive biloko oyo nyonso nzambe apesi biso ezala moyen ya kovivre mieux kati ya mokili oyo yango wana biblia azali koluba na biso bandimi baoyo tondimeli yesu lokola nkolo toyeba ete yesu asalaki mosala nyonso mpo na biso akangolaki biso na makambo ya pamba pourkui biso tolulela yango lisusu akangolaki biso satana akangaki biso na basinga mabe ya kosala kaka masumu akangaki biso na babulo ete topusana te
kangamika na nsutu na ye oyo eboyamaki epai na nzambe me biso tondimani na nzambe kati na Kristo Yesu. Yango wana Paulo alobi ete lokula bosili kundima oyo ahuti na likolo tika mpusa na bino ezala kuna na likolo esika nzambe azali pamba te nzambe azali na programme na ye ya kuchange situation ya monde mpona kulungula bawe bandimeli Yesu bavanda na Yesu elongo kuna na nkembo kuna na lipela yango wana bandeko na bondeli bino kati na bolingo na nkolo tika mangomba mabwaka biloko ya kala mbuma na molimo bolingo esengo kimia motima pete kolimbisana tika nzambe asala na mangomba ete nguya na mono mosantu esupana kati na mangomba batu bazala batise ni Saint-Esprit batu batondisama na molimo ete satana azwa lutumu te mpona kozungisa biso na makambo na buhumbu na makambo na kala ya pauvrete ya maladie ya makambo na ndenge na ndenge. O nzambe nabondeli epai na yo tika baoyo nyonso bazali komedite makomi oyo ekomami na Colossiens chapitre 3 à partir du verset 1er kino verset 10 tika mutu na muntu akata atala makambo yonse ya kala atia yango na nsima alulele makambo ya sika ete communauté na biso mangumba na biso mokili na biso bafamille na biso ekola na bolamu oyo nzambe apesa biso indépendance kati ya mokili na biso ete tozala domine na bato mosusu te. C'est le moment de se réjouir na biloko nzambe apesa biso bato ya mayele bazali me mawa mayele ezali mélange na misala mabe ya satana yango wana nde nzambe alingi tokola na mayele na nzambe. Toute sagesse de Dieu est cachée en Christ. Tika moto na yo ezala transformé mpona bien-être ya bato ebele kasi ozalaka mpona yo te. Satana azali kopesa yo individualisme, azali kopesa yo égoïsme, azali kopesa yo séparatisme, tribalisme. O biloko wana euti na nzambi te, euti na Satan. Tika toboya misala ya Satana tondima oyo Yesu Mesia apesi biso et surtout baoyo babianga me bakretien tika okola na ngolu ozala libéré totalement libre pamba te Bible alobi si le Fils vous affranchit, tu es réellement libre, spirituellement libre, moralement libre, physiquement libre, matériellement okokende mosika mpona lokumu na nzambe tata. Yango wana na bondeli yo yo ozali kuyokanga ozali kati na lingomba soki nini. Ce n'est pas lingomba mais yamba Yesu. Soki oyambi Yesu ozali transformé. Soki oyambi Yesu ozali renouvelé. Okobwaka makambo ya muntu ya kala oyo aboyamaki epai na nzambe kasi kati na Kristo okolata lulenge ya enome nouveau Yesu Mesia oyo aye mpona kokangisa yo elongo na nzambe. Ye nazali médiateur entre l'homme et Dieu. Ye nazali facilitateur ya bomoi na yo epai na nzambe. Tika ete okamata Yesu okola kati na ye obima misisia kati na Kristo Yesu obanda kubimisa bambuma na molimo obanda kubimisa misala na molimo obanda kubimisa bizaleli ya molimo. O nzambe
tika lilubana yo. Alléluia. Ata ezali mukuse. Amen, amen. Mais tika ezali munene. Alléluia. Échanger en vie na biso, échanger bomoi na biso, échanger lulenge na biso. Tika nzambe okumama nazali kubondela epai na nzambe. Amen, amen. Na baoyo nyonso bayoki mpema oyo ete miniti oyo ezali miniti moko profitable. Nzambe apesi yo nzela ya kubwaka biloko ya kala, denonse na makambo ya kala, bwaka yango pamba te eza na litomba te, eza na litomba te, ekopesa yo pauvreté, ekopesa yo mawa, ekopesa yo kuzanga. Alors nzambe alingi ete ozala libre mpe poso mobimba sala méditation kati na epitre mobimba ya Colossien kuna tuni bozwi na baoyo nyonso bayambi Yesu lokola nkolo ete nzambe alingi bakola kati na ye, nzambe alingi ete bakemba kati na ye, nzambe alingi ete bazwa bozwi oyo nzambe apesa kati na Yesu mpo ye nde roi de roi, mokonzi na bakonzi, mbongo nyonso ezali ya ye. Tika nzambe ayebisa biso ete biso tozali bana na ye. Nalingi nabondela nzambe tata na ngai na likolo, nzambe na bolingo. Tala bana no bazali kukakatana, bana nayo bazali kukakatana bisika bazali, tozali kulekisa ndau na makambo ya mpamba oyo ya kuswanaka, oyo ya kutonganaka, oyo yeto medite liloba na yo ete tokusana ya bwana nzambe na bondele epai na yo. Tika baoyo nyonso bayoki nga oyoki na bango mawa, ochange mentalite na bango, ochange moral na bango, ochange bamilie oyo basi bamesana, batika bamilie ya pamba kulekisa zulu mobimba ya kutonga babele batu, ya kuchiola babele batu. O nzambe na nga, limbisa baoyo nyonso bazali kuzonga na makambo ya kala. Tika totalela yo Yesu oyeli biso makambo ya sika oyo kupesa biso esengo na nzambe. Limbisa masumu ya baoyo bayebi na yo te, limbisa nzambe na nguya. Tika ete bolingo na yo nzambe tata, mawa na yo nzambe tata, ngolu na yo nzambe tata, esupana epai na baoyo nyonso bayuki mongongo. Tika mongongo oyo ezala klero mpona kolamusa moto alungola mpongi Kristo angengela ye. Oh, haleluya. Natondi okolo mpona oyo osali. Tika mapamboli na yo ezala kati na bafoye, ezala kati na bafamille élargie, ezala kati na bavillage, ezala kati na baville, ezala kati na baregion, etambo ya ba-institution gouvernementale. Nzambe tika opesi biso bakunzi, tozali kutika bakunzi na biso kati na maboko na yo. Tika bafungwa na mayele, batia justice bazali yo nzambe, nzambe ete yolingi ete muntu azala juste. Tika bakonzi batamba na justice, parce que justice ezali yo nzambe, litumba na yo ezali kujustifie biso. Tika totosa yango nzambe, pambola bakonzi na biso, banda président de la république kino bainstitution nyonso, sénat, parlement, bagouvernement, basociété, pambola nzambe, tokende liboso, tolungola makambo ya mpamba. Natondi onkolo wetu yoki libondeli na biso, tika ezala bongo na kombo na Yesu nkolo mpe mobikisi na biso tolobi bongo. Amen. Amen.